Par exemple, Bill Clinton. Tchao penza. Assemble à l'église. Bill Clinton assemble à l'église. Gilles est assemble à l'église. Bon, c'est le. Na continue. Mimiche kutu aza deja na sa mabele que son âme repose en paix mon frère Mimiche. Oh papa, kuna ya kobikisa eza te. Même pas sacrifice, mais il faut faire des sourates, des, naoyeba te soki nakosipiko nini. Est ce que okoma okoma place sa science na biso sa science mode eza te. Même patron Gauthier Bitek eza ba secret caché, je peux jamais tout dévoiler, mais sauf que nako dévoiler na nko natangeli bakomba bato. So oyebi église bango place basambelaka, luka bango, nakopesa banimero na bango, obengi bango, tuna osambelaka wapi, oyoka kaka baraison na bango, oyoka bakoyebisa. Ok, fala asalaka style ndeti ngamu na ye na roi David abana oyo asala effort, asala test, mais ngamu nazwa ye na matin na podium ala samba, et puis on a trop discuté. Ngwera fasha mabe président aboyi akuta bi jamais moto amokusa kobeta na maison mère. Mais ntango de mokusa azwaki charge, omoni teke tobinaki mfwenge yoyoyoyo fwenge, abosani mokuse na ye wana. Ye mo ayebi ndenge eloko nini asalaki. Azalaki roi David, bongo apesi ekisi, abengesi roi David. Déjà kombo ya David, roi David, déjà de akisi etinga nalela molili fort motile. Tokutana kuna, esenga moko azala, moko azala te. Eh, pourquoi pas, pourquoi pas? Ata yo mo mosala makasi makasi nga nasalaka mpenza. Wana mizika badiabulu nde omoni biso nyonso nde toza wana. Moto akoloba ayebi yango. Takosi manaki koinforme te ke bamusicien balingi balongo. Nga na ye nde koyebisa ye te, faut tosala réunion po tozonga, puisque bamusicien bazodéclare eloko moko oyebi yango. Nga na ocomprendre eloko wana te. Oyebisa bango eloko bango baloba eza te. Oyende soki nde po omadike yo oza éclaireur, batindi yo yakoloba n'importe. Mais c'est nga naza éclaireur te. Nga nayebi mosala. So mosala esili, nakozongi place nazala. Nga naza congolais, naza moto te, naza anglais te. So makambo oyo nga nayebi koyebisa yo ezali bapetite bruit. J'étais inquiet, nabangaki tasiki, mais ndenge nini force na biso ndenge na bango oloba na ye te, tozosolola na bango na transparence. Je lui ai approché parce que toyaki hotel proche proche, hotel nanga naketali na hotel na ezalaki président na ye na mona oyaka. Nabandi kaka koloba, tout d'un coup il était fâché, ndeti kaka agressé ngai. Bonjour, bonsoir, chers amis fidèles internautes. Ça dépend de l'heure à laquelle vous nous captez. En ce net moment, votre chaîne d'actualité. Abonnez-vous massivement, partagez nos vidéos, vos commentaires ainsi que vos likes. Ça nous fera énormément du bien. Alex Ngandou Mona Moulouba, le Benjamin de la presse, Mona Bamama, Mona Nzambe, encore et toujours là pour vous servir. Un grand merci à Olivier Ilonga, Mobali Pembe qui est derrière la caméra. Merci infiniment à Papa Watej Koul Gauthier, là où il est, na PC Bambo Tebele. Sans oublier Maman Peggy Alamba, na PC Bambo Tebele, place Azali. Maman Fi, Maman Masolo, Papa Odas Milandou. Un grand merci à toi, Patrick Trifazé, courant Yachine Gombe, na Gombe, 32 ans de pouvoir. L'ingénieur Dominique Yalanda, les fiscaux les plus célèbres. Pourquoi pas dire un grand merci à toi, Olivier Nzingiti, le pauvre de la ville, toujours à la recherche du trésor. Je pense lors de l'introduction en attaque, vous avez vite compris que je suis avec Thierry Sainté. Je suis avec Thierry Sainté. Moto asali mpe ya trop na musique ya Congo. Alimwe mpe pendant temps molai, azomonana te na scène. Mais Alex Ngandu mona bamama tellement nazalaka toujours wana mpona kolukela bino bato bomonake bakoma mwa rare. Donc ye nde vraiment nazwi lelo, tokosolola masolo ebele ya ye par rapport à carrière na ye, azosala nini, akenda wapi, tout wana tokosolola wana. Thierry Sainté, Olivier Ilonga, soki toza même langage, fongolanga déjà nasololaka na invité na ngai ya lelo. Comme je viens de vous annoncer que je suis avec Thierry Sente Olivier Longa, merci pour la Kitoko. Il est là mon invité, Thierry Sente, bonjour. Ah, bonjour, bonjour, bonjour Papa Alex, bonjour, vraiment très ravi de vous voir. Surtout dans le site, dans monde entier, voilà. TV Aurore, Bolanda Landa, vous s'abonner makasi, bokokutana na ba secret caché na kati ya site yo vraiment. Voilà. Un mot gentil déjà par rapport à abonné na biso mpe bainternaute tout baotalo partout dans le monde. Bon, oyo eza site moko ezali très social et puis très loyal na bato oyo baza na baactivité na bango, ezalaka toujours en cachette, surtout ke bathierry Sente baza bapièce rare oyo bato ebele balukaka komona place nini azo évoluer, qu'est-ce qu'il fait, voilà, po odécouvrir vraiment na batalentueux caché. Il faut okota na site oyo, s'abonnez-vous na site Aurore TV avec les Yandimos Yemei, Papa Gauthier Bitek. Voilà, donc abonnez-vous massivement et puis vous serez flattés de tout ce que vous verrez dans notre site. Voilà, merci beaucoup Thierry Sente pour le message à Kitoko. On a battu Bazotala yo, Bazotala Thierry Sente, ça fait tambola yo moi ozomonana te. Emeko expliquer biso na va toke na parcours ya Thierry Sente no. Base nono omonana no te, komisala rare eza nini? Bon, il faut se discipliner des fois dans la vie. Ye moko Nzambe abi rester discret. Il faut toujours avoir la discrétion pour ozala mieux protégé quoi. Soki omibateli, Nzambe abateli yo. Soki ose faire voir ou bien ozo se faire marcher dans les bobards, dans les systèmes, il y a pas mal pas mal bitambola tambola, omonaki okobebisa bolamu oza na oyo eza na kati na yo. Yango omoni, des fois je me suis discipliné na bacritère nyonso tout nde omoniki naza rare, vraiment rare, pas un peu rare mais rare, je suis vraiment rare. Voilà, tu es vraiment rare, mais lelo vraiment esengi tosolo mpenza ebele. Thierry Sente, oui, bato bayebi nkombo ya Thierry Sente, bayebi belo na maison mare, osala baœuvre ebele oyo etikala na histoire ya musique ya Congo. Thierry Sente autelaka wapi? Histoire eza mwa molai, sauf que eza télé, eza information, bato ebele bayebi te. Vraiment na koinforme bino, Thierry Sente, c'est un grand de la musique congolais, surtout que artistiquement naza clavériste de talent, clavériste du meilleur. Omoni ke na mokili faut toujours kouta quelque part puis kozala na bato. Thierry Sente, parcours eza mwa molai ya koexpliquer yo, Papa Alex. Soki opesinga temps et puis bamélomane na biso oyo balingaka ngai bakolobaka no te, Thierry Sente dit vrai ou Thierry Sente ment, eza bongo te. Réalité ezaka nga moko, mais la vérité est que bilan na nga nini, parcours na ngai eza un peu long. Nauti na OK Jazz, nauti na OK Jazz, naleki na Zaiko et puis naleki na Wenge et là je m'évolue moi-même seul avec le mien, avec le mien quoi. Voilà, parcours eza mwa molai. Soki oyebi tokende ba OK Jazz, bazaiko wana, nayebi te soki oza te na baempreinte otikaka kuna to ezalaka olekaka po espace emonanaka te, peut-être obeta okoma. Bon, quand je parle de l'OK Jazz, ezali après mort ya grand maître Luambo Franco Makiadi, que son âme repose en paix, et puis je salue aussi son fils HP Emongo Luambo na 1 2 3 chez Mama Kulutu, studio eza kuna, nasalaka ba séance, banini na baenregistrement na nga kuna epai ya HP et puis na ingénieur JP Saya et puis Pichulu Yindula, totravailla na bango kuna na 1 2 3. Ezali studio oyo ye moko vi atikaka, atikaka yango na en cours quoi. Ntango aye kokufa, bastopaki baactivité, mais là barépondre déjà baactivité et puis baenregistrement, tout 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 tosalaka kuna. Ntango Lwambo akufaki, Madilu et Papa Simaro aussi, pauvre pauvre Madilu, bango nyonso baza te, bato na otanga, bon, basambaka na bawei te. Je faisais partie du groupe multisystème du grand ninja, mobali ya mama na nga Bia, voilà quoi. Nabeti, tobeti na ye frère Edouard. Frère Edouard toyei kobeta sans papier vewe vewe avec Samangwana. Et puis après wana nde naye kolongwa, naye kokóma na Zaiko en 1997, 97, 90, 98, 98, 99 Zaiko. Et puis avec Madilu, c'était à 1993, mais olongwa na 97. Voilà quoi, nde na rejoindaki Zaiko. Na Zaiko, toninga soki nabetaki, oui, j'ai joué, j'ai fait les interventions ya balive ya Nous y sommes, album Nous y sommes. Ntango bavemeli jo balongwaki, basalaki Universal na mon grand Kisa Ondo, Kisa, kombo ekimanga, Modeste Modikilo, vie nanga Modeste Modikilo na Zaiko. Ntango batikaki, bakabwani, et puis j'étais là, toyei kosala voyage moko na Zaiko en Europe. Nazalaki na badeo Brondo, grand Deo Brondo, Lasa, Carlito, vie nanga Willy Bula, et puis vie Adamo, chef Doudou Adoula Mutingia, Jean-Marie vie Mutingia, et puis Roukoulé na drum na solo, Daniel, Daniel tokolanda Daniel. Voilà, après wana nde ntango tozongi, tozosala album Poison, nde nakolongwa na rejoindre Maison Mère. Maison Mère ezalaki na nini ere oyo rejoindre Maison? Je jouais à Solola bien, j'étais encore à Zaiko. Na Zaiko, ezalaki na 99. Na 99 nde nayaki kobeta Solola bien na Maison Mère, mais ezalaki na Poto. Je crois tozalaki même maison ya production, maison JPS, Jean-Pierre Sarr, voilà. Abandaki koproduire bagroupe ya RDC, Cultura Pays Vie, Zaiko et puis Madilu na Viva la Musique, voilà quoi. Na ngambo ya Braza, banda produit Extra Musique. Esalamaki ndenge nini ointégrer Maison Mère? Le roi de la forêt asololaki na Dejosa po esengaka obetela bango, to yo moko nde olongwaki po oyo obeta na Maison Mère? Esalamaka ndenge histoire ozalaki? Non, non, l'occasion, c'était producteur. Tozalaki na même maison, bagroupe oyo natangi, producteur ekomona ezalaki JPS et Jean-Pierre, Jean-Pierre Sarr. La maison était JPS, JPS Production. À partir ya wana, tozalaki na baséance ya studio, biso to bagroupe wana tobanda kokota na même studio, tobanda kokota na même studio, et ça m'a aidé ya kosala baintervention. Sikoyo oye maison mère wana déjà ba 99, non? Parce que bobanda koévolue no ndenge nini na maison mère? Bobanda koévolue ndenge nini na maison mère? Bobanda koévolue ndenge kotalaka elongo bagroupe moko boye susu na maison mère? Yango déjà na 30 na deux groupes mpo ezali minene déjà, oye sikoyo na maison mère Wenge. Mais les moments là, c'était vraiment le Wenge, le clan Wenge était au top. Otya kutu tembe te, président Binadam top, président Ngiama wana sala trop top. Et même ces artistes ndeti babiso tozalaki loka belema na bango, tobandaki tokóma babiloko moko boye rare puis fort. Donc mpo mona biso na baquartier ezalaki na problème ya kosakana te. Banda na bango bazalaki bachef, banda na bachef na biso. Donc nayebi te balamukaka wapi, eloko nini basalaka mpo babrille mbala monene mpe babrille na degré moko ya kosakana te. Eza Werrason, eza JB, ya kolobela kutu te. Ocomprendre, eza même tobeta concert moko boye na Martyr, Marie Paul abeta, président Marie Paul abetaka na Imka, ezalaka deka ya kosakana te. Donc na Wenge, clan Wenge ezalaki mpendaki il faut bosser, il faut travailler makasi. Soki oza bosser te, okomérite eloko moko te na période wana. Comme j'étais déjà surmonté na baligne na nga, nde nalekaki lekaki na baparcours déjà, bazali po faut ozala grand, obeta na Zaïdi, il faut ozala grand po osala baintervention na bato jazz déjà na style ya Wenge. Naki ngai nde nazali na génération na bango, mais soki esalaki te imprimer facilement, puis dans la beauté, dans la beauté. Donc même moral mbala moko de la fois te émission toluka bango. Oui, je suis là pour naza wana mpona servir peuple, peuple Wenge. Vraiment baœuvre ebele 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 ebele, baalbum ebele, sale ebele ya koloba kutu te. Oza na bobeti baalbum ebele, basale ebele. Eloko bato batikala kaka motu ya Thierry Sente, son wana ebetama oyo bato bayebi eloko souvent na Zénith, je crois na disque ya Nakelele. Bongo na Ngola oyokaka so moko te, to na bimisa na Ngola ye makomba motu okani histoire moko. Baso wana ezali mais oyo mpena ya makasi, oyebi oyebi oyo mpena na olobela ya makasi matunda mandangi. Style Zénith ezalaki trop spectaculaire parce que exhibition. So oyoki bien, oyoka bite twana exhibition, exhibition. Donc il faut exhiber biso. Sikoyo style Thierry mingi eza sur 100, nakozala ata mosu na 25 style na ngai ya bakitana, 25, 75 wana ezala international. Mais sikoyo wana na style kitambo de la forêt, baza homme de spectacle. Nazosala nini, publicité na ye te, nazosala commentaire po toza déjà distance distance. Mais au moment là, donc il fallaki nasala eloko moko oyo ekotikala, ekotikala quand même, ekotikala bato na motu na ye te te te. Quel mot je peux employer? Yango nasalaki œuvre wana Zénith, eninganyanganakata po budike oyo tingani kiliba. Donc semaine oyo tokobala mardi, na koinvite yo oya na répétition, ozwa quand même quelques morceaux, nasala mpe baintégration, puisque koloba boye moto mosusu akokota Biti. Nalobi basantu toma bakoma partout, basantu toma bakoma partout. Apesi mbote makasi na patron na biso te Tendai Maboko Banke, mbote ebele ebele, boss Tendai. Basantu toma bakoma ebele na RDC, bato atembe lelo, batembe kosalama po tembe ezala te. Mardi nga na invité na répétition à partir 14, oye na osala mwa quelques données, on s'est retrouvé et puis kobina te, oyoka elengi, okobina alex. Ngai nakonanga baproblème, yo ndenge kozwa elema oyo azwaka mélomane de quoi Thierry Sente est capable de. Ntango oya ezala bina motu moko ya reggae, marke marke ya bato balinga charisme ndeti bakoma Boubacar Liondo PDG. Et puis awa nayebi te soki odécouvrir place oyo Bingo Mopepe, espace Bingo Mopepe, omona maître Brice aza wana, maître avocat, avocat monene na kati ya société oyo. Eza espace moko eza polyvalent. Il y en a beaucoup de trucs, il y en a beaucoup de choses oyo kosala, oyo kosala keno te. Bato badécouvrir place, surtout ndenge site na biso déjà bafréquente le lieu, okomona keno te, il y a des restaurations, il y a des loges bar, Ba boîte, boîte tout ça. Ezali, et puis l'espace na baplace oyo baloge bakozala, outa mboka nini, mboka nini, osali baréservation na yo, yana tout là, yana tout ici, yana tout. Ah oui. Podium eza bien, matériel ezali, ozomona babillard ezali, bapaillotes, voyez même, hein, Alex. Donc mardi nga na invité na répétition. Oye na équipe na yo, Olivier azanga te. Ah oui. Ilonga vraiment azanga te wana, iliso aigle, nabengaka iliso aigle. Mobali ya na pembe. Nsima caméra, donc ye kuta azanga te mpo ye moto akodécouvrir makambo etali. Si, si. Voilà quoi, mardi. Voilà, mardi, message eza capté. Mardi, Olivier Ilonga na réveil notiaka na orappeler nga mardi, tobosana te, toza na invitation na 14 heures. Bofandi na maison mère, bofandi na maison mère. Thierry Synthé, faut toloba yango mpe vérité, okomaki lokwa enfant chéri ya Wera. Werrason akoma kolinga Thierry Synthé mingi na mpenza nde songisongi. Oyebi, avant naye kosolola nao, nalandelaki bainformation trop. Ça dérange. Okomaki vraiment fan chéri ya Wera. Poto okendaka déjà, ovoyageaka, mais un moment donné ezalaki voyage, bozalaki wapi? Na Londres, Paris ou Belgique, na obosana pays, na bafrère na yo, baFerre Gola, babindombe, ba JDT. Place tokabwanelaki na Londres. Voilà, na Londres. C'était à Londres. Yo oyebaki secret ya le marquis? Ah. Mpo idée wana baosala yango na chambre na yo. Ozwi mpena bainformation. Mais vraiment bainformation. Oboya kobetela yango Werrason, c'est que ozalaki traître parmi, donc ozalaki na ekiri wana mpe faut kokima na yo. Très très, c'est trop dire, papa Alex. Très très, c'est trop dire, et puis c'est mauvais kozala traître, okokufa nokopolele. J'ai parlé avec le roi de la forêt, entre moi et papa Werrason Ngiama Makanda. On a parlé, on a discuté même devant les pauvres Alice Baba, devant notre CG qui était papa Eliot. Eliot Mondobe. Mondobe. Avant na Canada. Bambote ebele place oza, mpe na ngai Mondobe. Et puis qui était encore témoin? Avocat Samba, il était le producteur de ces tournées oyo tokendaki kuna na Londres. J'ai eu à parler devant batémoin oyo nga natangi. Oyo alobi poto yango oyo, soki bokotikala, botikala. Nga naza na bana na Congo, nazalaka na poto te. Soki bosepelaki na poto to olobi olekelinga banormali, yebisa bato no botikala na bino. Wana- Et puis yo oza éclaireur. Wana aire bobeti lisolo na chambre na butu na ntongo, yo soli na Werake no tala baFerre bangi balongwa, basala mouvement. Kolongwa, je savais rien du tout. Oyo atienga na témoignage wana aza menteur. Ndeti ke yo ozwi information ke ngai naza ndeti infiltré oyo, soki nde mpo oyo m'a dit ke yo oza éclaireur, batindi yo oyo koloba n'importe quoi. Non, nayebisi non, nga naza éclaireur te. Nga naye mosala, soki mosala esili, nakozongi place nazalaka. Nga naza congolais, naza moto ya Londres te, naza anglais te. Ozomona makambo oyo nga naye koyebisa yo ezali mwa babruit, bapetite bruit ezolobama na se. Donc nga na esala, j'étais inquiet. J'étais inquiet, nabangaki makasi ke oh, mais ndenge nini force na biso la forêt, biso tozodépendre na ye, mais ndenge nini bango baoloba na ye te, tozosola yango na pembeni bo. Lokola nga naza nanga nalingaka transparence, je lui ai approché puisque toyaki hôtel proche proche. Nabimi na hôtel na nga, naketali na hôtel na ezalaki, ah, président naye namona yo, oyaka. Nabandi kaka koloba, tout d'un coup il était fâché, ndeti kaka agressé ngai. Ah, président, eza likambo agression te, nga naye nde koinforme yo, okanga kanda mpo na nini? Yo faut yoka, non, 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 boyeboyebani. Directement il a commencé à appeler les autres oyo bazalaki soumis na ye. Par exemple, moto ya liboso abengaki Emelia. Emelia abenga, nayebi makambo wana te. Ya mibale aye kobenga Kakol. Kakol abenga mpe, nayebi makambo wana te. Et puis nga mpe nayebi te kelemaka ke soye nini, soye nini. Non, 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 nga nayaki koinforme te ke bamusicien balingi balongwa. Nga naye nde koyebisa ye ke no te, faut tosala réunion mpo tozonga, puisque bamusicien bazodéclare eloko moko, oyo oyebi yango, nga na ocomprendre eloko wana te. Oyebisa bango eloko bango baoluka eza te. Parce que idée wana na chambre na yo, mpo bando asala réunion na chambre no, bazalaki combien de personnes? Chambre na ngai ezalaki lieu de réunion te, lieu de rencontre te. Ezalaki so ovandi to wana eloko kosala te. Chez moi, il y a tout. Il y avait quelqu'un qui s'est sacrifié de me payer le séjour, Patrick Mbou, mon grand du quartier. Tokutanani na Londres, ase sacrifiaki pendant 20 jours wana tosalaki kuna, afutelanga baséjour sans problème, sans kozala moto ya maison mais sans kozala moto ya Wenge, sans kozala moto ya Wera. Wana relation Grand na mo frère, privé. Relation privée, grand, mon grand du quartier. Mon grand du quartier, il s'appelle Patrick Mbou, grand frère. Il y a Nathalie Mbou, ma sœur, et puis sœur Mireille, Bamapasa, voilà quoi, ozomona. Donc lokola nazalaki logé bien, nde bamasa soki babetibeti batour, baye otala ngai, nde baobeta bamasolo wana. Ntongo baobeta bamasolo, babeta masolo ya move te, babeta masolo ya négociation te. De la Forêt faut avandisa biso po epesa to créer terrain d'entente, mais je n'étais Wana pas ezali là. banani? Décision ya kokende kopanzana na Londres kuna ezalutaki na Goma, voyage ya Goma. Ngai nakendaka voyage wana te, j'avais raté l'avion. Vol ezalaki matinal, ezalaki ntongo makasi. Et puis ntongo à mon arrivée à l'aéroport, avion déjà déjà est décollé. Décollé. Natikalaki, basalaki 2 semaines kuna. Ntango bazongi, baye koretrouve nga, et puis déjà nyonso basolola yango déjà kuna. Ici en Kinshasa, les Kitambo, Kivu, avenue Kivu comme ça, atika mpe parcelle yango. Ozomona menace, bafanatique ya maison même bamenacaki maka atika parcelle wana. Ozomona babande kokutana kuna, kokutana, babande kokutana kuna na kati na bango. Bainfiltré alaki comme Kakol. Kakol azozwa, bazosala baréunion na bango na ba JDT na basele oyo, banani banani banani, ba Bill Clinton epai ya Ferre na Kitambo. Nga nayebi te. Bakakol. Et Babill. puis il avait peur de moi, ke nga naza ndeko ya Mampata. Nga na ndeko ya Mampata, na obenga Mampata tante, mama Sylvie, mama pasteur, bambote na yango, mama na Gladine Exaucé, tata mwasi ya Thierry Sente, bambote yango na mama na biso. Omona bango sikoyo babandaki kobanga koyebisa ngai mpo babekende kofunda bango mpa ya de la Forêt taki beau frère na nga. Vous comprenez un peu? Donc j'avais, nayebaki ata eloko moko te, nebande na motu na makolo, nayebaki na ngai te. Mais tant tokomi na Londres, tout d'un coup makambo mwa bamakelele mo ebandi, bandi bachuchotement ebandi ya cccc. Ngai non, ti bino botraîne traîne, vaut mieux kokende kosolola na motu boye fara fara, puisque c'est notre père, azoreprésente baparent na biso, et puis aza patron, faut kosolola na ye, kofaire voir ye eloko nini Nga toza nango naolinga besoin. Nayeba nde mpo apena toluka tobimisa, toyeba bavérité. Vérité ngo yango nango. Kasi naolinga nayeba na chambre na yo, banani nde bazalaki wana bato babeta lisolo? J'étais dans ma chambre, moi j'étais seul. Oui, baoyo bayaki sikoyo na lisolo Bango wana ya bayaka kokende. Chaque jour kovanda na ngai, moto ya liboso Bill Clinton, moto ya mibale Shetan Ferre Gola, moto ya misato JDT, kutu eleki malade, ayaki na hôpital, et puis corps ye Kinshantino, l'accompagnateur. Accompagnateur. Kinshantino. On était à 4 ou 5 comme ça. Mais ntango naki kosolola na le roi de la forêt, alobi basala oyo bango balingi basala. Nga mpe nazonga nsima te, nake oyebisa bango, aboyi na ye baproposition bino bozoloba na ye, réunion ceci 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 cela. Ye décision eza kosisa voyage, tokoti na avion, tozonga, oyo ozonga zonga, oyo ozonga te atikali. Et puis je lui ai dit de ma propre bouche ke papa, ngai nayebi makambo oyo nyonso yokaniseli ngai te, je suis innocent. Na prouve ki innocencité na nga mpo na obanga te, mais mpo nalakisa ke naza victime, naza victime ya makambo oyo etali ngai te, sauf que je fais partie du groupe na musicien. Décision na bango basalaki yango na Goma, nga nayebi makambo na bango te. Mais créer terrain d'entente, étant que ye bon chef, vandisa biso, salisa réunion, loba eloko oyo olingi, bango mpe baloba eloko bango balingi. Et puis les grands ahyper yangi ya mayokaki, abangi abino bino boni babomela nsenga ceci cela, bani bani yango boloba nasala réunion. Est ce que wera ndenge asala basport nana akomenace? Ah, tu vois les choses. Et puis on l'appelle le roi de la forêt. Il représente déjà un grand de la jungle. Aza na force moko boye, même ya kotaleka na pamba boye akoneutraliser. Akoki te makoneutralize mpo edingo abangaka ye. Ya edi mon vieux, ya edi matete koya te, bambote yango wana omona balelaka na bango, mais edingo abangaka Wera par rapport bamoto na ye. Bongo sikoyo biso tosala réunion mpo tosimba Wera obe te, toentame nani akozwa courage wana? Il y avait personne, mais il avait peur de lui-même, soit ye moko abande ase sentir déjà coupable, yango aboyaki na ye tovanda tosolola. Ebosiko nga faute na nga eza wapi, Alex? Bolongwe Londres. Ngando, faute na nga eza wapi? Tozokende malembe, Thierry. Tozokende malembe. Tokende. Bolongwe Londres, bozongi Kinshasa. Et les autres batikali ont resté là-bas. Voilà. Bill Clinton. Ferré, JDT batikali. Bozongi après Maison Mère, ozosusu voyage ya poto ezalaki bongo, non? Oui. Parce que yo otikali ya po wana. Na poto. Na Kini. Na Kini. Ere bozongi. Mais omoni Monike eloko déjà babengi confiance eza lokola singa. Confiance eza singa, confiance eza singa, Alex. Na oloba no nini, omoni kotokisi nga, okomi siko place na nga okoma. Confiance eza singa. Vraiment, abonnez-vous, bandeko na nga, abonnez-vous. Sikoyo bocomprendre sikoyo baréalité mpena ya baartiste oyo babeta na Maison Mère. Nakodévoile moto na moto na bakindoki na bango nyonso nakoloba. Au moment ici là, soki ekomaki kotika ngai mpo de la Forêt akomaki déjà na force. Na suspectaki yo déjà par rapport à baréunion bandosala na chambre na yo. Ngai te, ayebaki force ya ba ya basoda na ye. Par exemple Ferre oyo, ayebi force na ye, ayebi Bill Clinton, ye moto asala bango, ye moto acréa bango. Oui. Ocomprendre, bauti nini par ailleurs à part bagroupe na Ya bango, baquartier, ndenge baquartier ezala. Omona, donc ayebaki bango bien, mais ntango akomaki kobanga bango, yanga nini na kati nga na problème te, akotika ngai nakozela mouvement bake 2 3 mois, bazongi. Il a fait ça au moins 4 fois. Et puis baclaviériste nyonso oyo amema, bango nyonso bakima mpo ngam na bandaki kocréer. Soki ekomi au moment de voyage, amemi bango, nga natikali. Comme nga naza na ngai motu, naza na ngai na expérimenté et puis je suis toujours patient, nayebi soki nakamata motema monene. Soki toyokani bien te, okocomprendre te ke nga no toyokani bien te. Omonaka tout d'un coup na lâché. Moi je suis comme ça, je vis comme ça. Donc quelque part faut nazala mpe, faut nazala mpe mutu, mutu moko boye, mutu na nga mpe ezosala. Ozomona, ntango atikali tikali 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 ngai, et puis baclavier sana amemaki, bakimi bakimi, azongaki kaka mpa na ngai, azongaki mpa na ngai. Puis j'étais énervé, très trop nerveux. Nabenga Bill Clinton. Bill Clinton azwaki contrat moko na Bras Congo, nayaki su na choix te, puisque mes enfants, il faut qu'ils mangent, il faut baloyer, bamakambo ebele, bokofuta bana bamisala na basala bamisala na palais, na ofuta bango na nini? Voyage na okende te. J'ai appelé Bill Clinton, ayebisanga non, rejoigne. Nakomi na Bill Clinton, vous le savez bien. Oui. Tobeti akere bamini ya publicité ya bamiliki miliki, tobeti bapublicité ya nini, ya batindika lokito deuxième version, toyei kobeta matisa pression na Bill Clinton. Omoni te ke boule echangeaki lisusu? Mais wana ezalaki ni le marquis ni Wenge. Mais ntango Wera ye ase repentir, abi non, Thierry aza innocent. Après tout, après avoir de me torturer moralement. 12 ekoti. Ba 12, 13, 14, ntina 29, mais j'étais toujours en maîtrise de soi mpona respect na ye. Natiaki makelele te. Mpe au moment là, nga na nakotia makelele ndenge je suis pas habitué makambo batele boye. Yoka nde na ndimi, yoka nde na ndimi. Naza na balimako, bajournaliste babengaka, nalingaka makambo wana ti nalingaka makambo ba TV te, puisque TV eyebi kofaire faner moto, TV eyebi kofaire aggraver moto, ekomatisa yo mais mpo ekitisa oyo okokita mabe na télévision. Yango sikoyo na évitaka mpona kose protéger. Voilà quoi, continue. Après obeti na Bill, ozongela lisusu Werrason? Oui, Wera azongeli ngai, azongisi confiance. Toyei kopréparer spectacle ya Stade de France. Tobeti Stade de France, Nuit africain. Tosisi Stade de France, toke Canada. Canada tosisi, tozongi so France. Voilà quoi. Après wana? Après toyei kozonga soki Quartier Latin pa même te, ezolukisa yo mpe. Bamituka eya na ndako navandaka, mituka eyaka. Bajeep wana evimba wana mpo nayebi kuna blague te, mpo batindelo na jeep ya pembe. Ye ntina palais, nakei mpe ntina palais kuna par rapport à par rapport. C'est dans la loi. Premier jour na apesi mwa 300 futa transport. En tout cas, chez Kofi là, même pas 1 dollar. Ozwa ata 1 dollar te? Même pas 1 dollar. Ata transport ozwa te? Natikala kutu kosenga yango te. Donc mutuka ye ezwi yo na ndako, eke ezongisi yo? Toke, tosololi, et puis eloko nakamwaki, mpe nanga mopao, bonjour, place ozali, mais ata balingaka yano mingi. Talaka ntango kaka grand frère na ye abi moye tosola zwi eza te, mpo grand frère ndenge aye boye kata makambo wana. Oh, oyoki que j'étais inquiet que na âge vieux aza nango, na respectaka mpe grand frère na ye. Nakazala vieux abangaka te, songa mbele abangaka te, mais aza mpe na bato oyo arespectaka. Donc wana mpena nasepelaki kotala makasi. Ce qui reste là, c'est déjà passé, quoi. Même pas 1 euro nazwa, même pas 1 dollar. Mais je lui avais vu avec des paquets eza mpe na poche. Sindi kuta bi mais président bongisa mbongo ekweya, abi oyo lupango na ngai, yo olanda bapoche na ngai. Azwi mbongo nyonso, abwaki na se. Ake akende kotambola, mbongo boye na se boye, tokotambola lokola ba 100 dollars, mais même pas 1 dollar. De vieux azala niongo na ngai na niveau na ye, il fallait quand même azwa ata mwa tonne, natia ata crédit mpo esalanga mpe mwa grand garçon. Omona, mais vieux amonisi ngai na pige ngai. Mais parce que vous bando okenda vieux mabe? Non, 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 on avait bien parlé, on avait bien parlé, sauf que les conditions étaient un peu médiocres selon moi, nde naboyaki na ngai. Condition ezali? Ah, wana eza basecret professionnel, on peut jamais tout dévoiler. Yo lobaki toye tosolola, tobimisa baoyo eza ya kobombama. Omoni nde. Parce que so obombi yango, olobaka nango te, etikalaka bobeba. Ah, Thierry. On va les parler derrière les caméras, pas devant la caméra. On va parler devant la caméra, derrière la caméra, pas devant la caméra. Puisque la télé, je viens de dire tout de suite là, que notre télévision et sa radio, il faut qu'on se protège, mon frère, il faut qu'on se protège. Ndeti place ya kitoko boye, PDG Jean Lambert, papa na ngai, apesi ngai quand même opportunité nasala activité a ozomona te que c'est que il y a du bon, c'est que il y a du sérieuxité. Mais soki sérieuxité eza te, PDG opesanga place oyo te, espace ya kitoko boye, espace polyvalent, ozomona, c'est comme ça. Voilà, kotala nde makambo banda kokende yare, bocontinue susu après avoir kotika bino, ozongi maison mère. Ntango ozongi maison mère, banda omilobelani, est ce que affection oyo ozalaki nango au départ ezalaki kaka toujours? Bon, omoni, kolongwa, kozonga, kozonga, kolongwa eza ndenge moko te. Moto azongi na moto alongwe eza différent. Ndeti nga ndenge nazongi, je connais bien la maison, nayebi la samba tous les quatre coins. Et puis ngai so nazali toujours kaka na président nanga de la forêt, jamais la samba wana balinga bateka yango, mpo nayaki lokola ndeti mpe conseiller na ye en privé, tu vois, ozomona. Mais lelo babiso toza te, la samba etekami. Donc c'est que mo eloko moko esimbaki lisusu te, obie vieux akomai na bastress ya makasi, yango ateki yango. Ozomona, ntango nalongwe, nasali, nakendaki kodébrouiller mpo nazwa bokola bana. Lelo bana mosusu baza na poto, bana mosusu baza a ozomona. Mais sikoyo soki bana baoleki bavivre te, sikoyo ngai naokonda, naokonda na souci. AVC mpe ezokipe su age te. Na baage ya moke, omona boso oatteindre AVC, mobulu, ozomona. Donc kozonga na ngai na maison mais ebandaki kosala nga, nayebi secret makasi, bakapa ya bana, bato tu bajaponais, maladi kideya oyo bazotravaille mikolo na héritier. Moi aussi, j'ai joué avec héritier na babiloko na ebimaki sika. Okaka ya mi-ange mi-démon? Te, mi-ange, c'est avant mi-ange. Disque liboso? Oui, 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 oui. Oh, bonjour. Disque liboso, retirade. Délégué na biso. Betelaki héritier na retirade na banzembo te, na koloba te. Toyo ozobombaka boye mpo na nini? Faut acheter les CD, okomona nyonso, tout est écrit sur. Sur na baCD ya bamusicien na biso Kongo, basala babiloko wana. Basala yango, basala, pourquoi pas, basala yango, c'est tout le monde qui font ça. Nzembo kutu ya musicien mosusu, omona bakoma droit d'auteur kaka kolo orchestre. Tosombaka baCD. Avant, avant, on ne savait pas, on ne savait pas. Mais mpona kodécouvrir yango, ezaka bavieux na biso baredi ya miso, bafongoli biso bamiso po trop poto. À partir ya poto, mbongo ezobima kuna, nzembo yo opesi nzembo awa neti taveka ntango, par exemple, momona kingandi moko boye aleli yango mbongo mpo aye nde mokonzi. Par exemple, ozwi nzembo lokola neti Julien Yandi, nzembo akapa, mais omona motu moko aleli yango mbongo. Moto nini lobaka ke de la forêt moto aleli Papa, le cœur de l'homme est torturé. Moto mosusu akokaka choc te, akokaka vérité te. Et puis aoluka na molili mpo ayebi na moi boye bato bakomona ye aoluka na molili. Sikoyo neti nga nalela molili fort. Moto lete okutana kuna esenga moko azala moko azala te. Dondo abwana kisi. Eh, pourquoi pas? Pourquoi pas? Ata yo mosala makasi makasi nga nasalaka mpenza. En fait, pendant la maison, mais tu bando babinda kisi bato bando lia na pesa mambo solo. Wana musique ba diable nde omoni biso nyonso nde toza wana. Moto aloba ayebi ayebi yango ta. Tanga no bandoki bazali na maison mère. Par exemple, Bill Clinton. Tchor penza. Oh, assemble na l'église. Bill Clinton assemble na l'église. Nayebi église asambelaka. Gilles est assemble na l'église. Nayebi église na bango te. Bon c'est le. Na continue. Continue quoi? Mimiche kuta aza deja aza deja na sama bele. Que son âme repose. Et puis ça fait tchor. Mimiche. Oh papa, kuna ya kobikisa eza te. Bosala mpena basacrifice mpo bomata baavion disque? Même pas sacrifice, mais il faut faire des sourates, des nakoyeba te soki nakosilika nini. Est ce que okoma okoma place nyonso na komite bato baotala? Na biso sa science mode eza te. Même style oyo tokolata, so science eza te, style no esimba te. Sa science esimba te. Olivier, nakokoso te, nayebi biso vérité. Papa oza na nsima caméra, mais ngai naomona elonga. Sans science, il y a rien. Même fleur, ozomona fleur eza na makambo nango, eza na bautilité, eza na bakombo, eza na baeffet. Fleur kaka fleur oyo Nzambe abi mwasi aza fleur. Patron Gautier Bitek, eza basecret caché, je peux jamais tout dévoiler, mais sauf que nakodévoile na nko natangeli bakombo ya bato. Soki oyebi baeglise bango, place basambelaka, luka bango na opesa banimero na bango, obengi bango, tuni osambelaka wapi, oyoka kaka baraison na bango, oyoka bakoyebisa. Sans science, il y a rien. Voilà, départ ya baFerre, botikali na baHéritier Watanabe, babrigade baye baglise ebele ebele ebele. Bondo vivre nde mpo namonaki kolongwaka ya équipe wana, orchestre ekotaki mpenza na mwa déséquilibre, baguerre ekomaki so ya makasi. Ezali par rapport à quoi? Bato bamoyelaki ya droit. Te, mais sikoyo eloko esalaki mabe, photocopie eza original te. Président Noël akomaki kozwa bamusicien na na idée ya nazwa lokola moto. Ok, fa asalaka style ndeti ngamu na ya na Roi David, abanda oyo asala effort, asala test, mais ngamu nazwa ye na matin na pardon na kosamba, et puis on a trop discuté, voyera facha mabe. Aboya kuta, abi jamais moto amokusa kobeta na maison mère. Mais ntango de mokusa azwaki charge, omoni teke tobinaki mfwenge, mokuse na ye wana, ye mo ayebi ndenge eloko nini asalaki. Asalaki Roi David bongo, apesi kisi, abenge so Roi David. Déjà kombo ya David, Roi David, déjà deya kisi. Epe de la forêt mpe moto asimbisi kisi. Nga nauti na Zaiko. Alors banda na bakisi to banda Zaiko. Yo cimetière ya kitambo, Zaiko. Papa, kosala bajete nga bawenge wana ya mike, bango bakisa bawenge te. Naleka baniveau na badegré, naleka baniveau na badegré. So na ntango oyo bamasanga bakombo yango badémon 7 wana, basoko bamasa na ngai démon 7. Oyokaka kombo moko te boye, démon 7, oyokaka te. Abubakar Liyondo, Nzambe bamungu abi bato na ngai nde bango wana nazalaka na bango, bato naliaka na bango, namelaka na bango, bafiston saisai na bango, bayaweli michel, nazalaka na bango. Defo ozala eloko ya nzoto, papa. So eloko ya nzoto eza te, okobinisa te. Nani ya mado ti abisa ya mado, animisa ye mwa eloko moko boye, mais ya biloko moko ya badele mike pake mozalaka pamba pamba. Voilà, tocontinue. Thierry Sente, ezalaki na nde nini oyo olongwaki maison mère? Nini yango etindaki oya kopousse oyo olongwa vraiment maison mère, otika maison mère? Maison mère, j'ai quitté maison mère en 2014. 2014. Nini mpenza ya kopousse mpenza otika maison mère? Bon, je suis grandi et puis bacomportement eza su yango te, baninga nanga baza lisusu te. Tokomi na batade, badepli, bafabricas, bato mosusu baya koya lobi, bapetit bouton baya, bapavaruti, eboa. Bon. Je me retrouvais pas trop, hein? Pas trop. De nakomaki ko kobose makasi mpo bango mpe baatteindre niveau. Sikoyo moi teke énergie na ngai ekoma okende nango kaka pamba. Kitoko te, kitoko te. Mais biso maison mère, soki yo tie nga mpe lere na oya mpe nga mpe na tie, soki nga na tie mokapa ya mpe lere oya mpe atie, Burkina Faso mpe lere oya atie. Sikoyo bato otikala na bango na bando opesa vraiment te. Bakoma te, bakomi te. Baza bafaux chanteur to ezalaki na bacollaborateur no nsima to ndenge nini? Non, moi même pas faux chanteur, puisque okozala faux chanteur, lobilobi okomi mpe meilleur. Par exemple, ntango Wenge ezalaka 4 fois 4, oyebaki babanda oloba vie nanga tata tata Mobici oyo aza faux chanteur, mais banzembo ne nyonso ezalaka bien, bavocal ne nyonso bato bayemba yango. Mosapi moko elongolaka sili te, ozoyoka na message. Be sikoyo soki olandeli na ebandeli baloba faux chanteur, kutu micro ne ebandeli koloba te. Mais lelo omona te makambo yango ezaka bizarre. Faut batravailler, faut babose. Mais ngai nazalaki na temps ya kolakisa bango te, naza na temps ya koapprendre bango te. Donc c'est pour cela yango wana contre Mira Makwanza. Contre Mira Makwanza. Siko depuis Thierry Sento olongwe, olongwe, tosololi mpe makambo wana to depuis olongwe, siko Thierry Sento osali nini? Thierry Sento, mpo obungi mbangu. Mais yo oloba na bungi, nga na nga nayebisaki déjà na nga dans l'ombre. Et puis nini yo trouve nga, oretrouve nga ndeni na technique ti okoti koti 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 basti koti koti bandiuka ba te mpona mona Thierry Sente mpona benga ve, mais ve nanga Doris Kanza. Ntongo obengi Doris Kanza, mbango ayebi soki no te Thierry Sente okute na ma campagne, place boye, place boye, place boye, ozo comprendre. Ntongo obengi Doris Kanza, te ndenge omona te, kende otala epai Kingandi, okute pa nani, pa Ige Nzinga Mvando. Baza na mikolo, bazaka na Ige Nzinga, batambolaka na ye, balingi bazolinga kutu koyamba bato te. C'est comme ça, papa na ngai. Oliaka bongo Ige yo moko? Oh, mais nalia te. Mpona nini? Nasali mpe ebele na mboka te, papa. Nabeteli bino biloko babetaka te, nabimisi bino, nasali babiloko na badanse wange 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 ndatandangadi na zaiko lere wana nanu wana Antoine Mesisa aboti bana bempoli bongo ye moko impoli. Ngai nga nasala nini sept wana tuna papi nani ne papi papi kokai wana tobeti album ya Poison. Ya kilingo mango ya ye ya ye ya kilingo mango ya ye, ozoyeba. Kala. Kala te, mais soki tokei na ndenge ya ndenge ya kiwenge, oyoka na ndenge ya phénomène wa mbote mbote mama ndile itolokele yambaki ya mama. Donc ndenge eza na style ezali, soki olobi ozobungi, ozosala eloko te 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 te. Je travaille. Malgré olobi kobetelaki Héritier na disque na liboso 2014 ti lelo, yo moko sikoyo carrière solo na yo? Bon, moni nde naza boye, je dépends de moi-même. Quand tu m'appelles, si je veux, je réponds, si je veux pas, je réponds pas. Omona bastudio eza ebele ebele, moninga abenganga yaya ya oyoka na obongo na zanga ntango na ye napesi idée te, yo moko beta ngo na beti te. Bon, nasalaka idée ngo ndenge olobi neti te nanga te obidence tokopekani fort, tokutani na bastudio mbala ebele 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 na babraza na bakenya. Nga nayaki pire, naokopeke pire na nani na vie na biso tokufa matomona. Voilà, nga naoketi Kenya mpona korépondre babulo na ye na studio. Yo koyeba tozoka pa soki nayebi so te, oyeba te na limero wana ekoti tia kufa limero wana ezali moto atika na limero wana petit frère. Ozomona de kosala eza kaka te fona tia libaya concert boye na te te. Kosala eza mpona makambo ya concert te. Kosala eza nde nzembo ezobeta na boîte, obetaka, ah, ye moto abeta ye nzembo, ye moto asalaki. C'est comme ça. Koluka ngai nasala ndenge na olinga nasala te, mpo oya kotambwisa ngai, oya koliesa ngai matiti na banzela pampa. Matiti nini? Okolia bakisi makasi kutu osimbi na maison mais olie matiti te. Kaka lelo charge no moko okoka yango te. Oyeba te, oyeba te, oyeba te. Biso toza na biso bato tolingaka mingimingi na ndenge ya sous système, tolekisa mayele te, papa, kolekisa mayele te. Mais awa nabetaka concert awa ndeti awa nao préparé deux concert ekolanda vendredi, samedi de loko koya mardi na répétition letanga na sisosoa na Na gérante Josélie aza na bureau, azozela ngai so nasisi kosola na ye, totali calendrier et puis c'est bon quoi. Natie programme ya concert, okozala mpe invité. Ok. Toloba Thierry Saint, oza na orchestre wana? Groupe ezali groupe Arumbaya. Arumbaya, ok. Arumbaya elakisi nini, Arumbaya? Rumba, il y a le mot rumba dedans, non? Ok. Et puis Arumbaya de R&B, ezalaki lokola neti anglais moko na kati wana, na lingala lizango quoi. Ok. Arumbaya, la jeunesse Arumbaya, de bajeune moko boye baza na style ya rumba. De barumba wana sikoyo totya yango mwa sokusi mpe esala mwa bien. Nini déjà oyo Thierry Sente? Parce que kobima déjà na TV, to ndimaki obima, c'est parce que opréparé mpe déjà eloko ifo bima. Ah, si, si. Nini déjà oyo Thierry Sente ozobongisela biso, eza déjà na cuisine? Bon, nini, eza nzembo moko ya Robert Susa Ntusa, aza na Suisse. Aza na Suisse, na Genève. Et puis qui ça, Sa Majesté Fumu de Fima, je salue mon papa à moi, Fumu de Fima, roi Congo, nzembo na ye. Et puis mosusu tokokokota eza générique na mosusu eza nini, Kinganaki Taba Mbuta. Kinganaki Taba Mbuta eza style wumbu, teke wumbu, mpo Kisasa eza ya bateke na bawumbu. Lokola nazalaka na Kisasa, na vivaka na Kisasa, je vis à Kin, nalingi siko na valoriser mpe culture na bango, tradition na bango, teke na wumbu, Kinganaki Taba Mbuta, voilà quoi. Et puis na générique mibale na kobimisa, c'est bon, na nzembo moko ya bangala na kosala yango na mongala moko naza na ye, bokulaka boyoma na répétition, na komekela mpe mwa eloko na ye wana, ye moko asala intervention nango, na kobeta kaka, oyokaka ndenge nazo évoluer quoi. Voilà, merci beaucoup Thierry Saint-Eto qui est vraiment vers la fin. Bon, c'est bien sûr par rapport à temps. Tokabwana kaka na eloko moko, Ferre Gola oyo azali frère na yo, obetine trop, boyebani vraiment depuis longtemps. Lelo oyo aza na prison na niveau ya poto, message d'encouragement mpona oui. Frère Chetani? Chetani, Jésus. En prison? Na prison na niveau ya poto. Ah, wana na apoya yango te, il faut qu'il y ait des preuves. Voilà, nane. Mais oui, Ferre Gola aza na prison, ozomona bamessage ya bafrère no te? Baosala encourager. Je suis pas sûr, sauf que ba petit détail namoni yango te. Et puis oinforme nango presque, soki oyebisaki nango avant même tosala émission, nalinga nabenga quelqu'un, maître Alain, aza vraiment proche ya Chetani, ya patron Ferre. Maître Alain bazalaka na ye mingi, nanga nabenge direct et puis après ça je vais lui appeler pour à rassurer nga. Est-ce que information Alex Ngandu apesi ngai, information Olivier Ilonga azoloba nanga, eza ya solo to ya lokuta? Ndeti na site na biso oyo, Aurore TV, donc mensonge na ndimi te. Ekozala, tokozala ntango mosusu terre à terre quoi, voilà. Voilà. Merci beaucoup Thierry Sainté ya honoré invitation na biso. Tokomi vers la fin. Bato batali au monde entier, bokoki koretenir nini na passage na yo? Baprogramme ya Arumba ya soki ezali ndenge nini, numéro ya contact na bato bakoki kocontacte, et puis badédicace rapidement, tokaba. Déjà, si je suis très gentil envers vous, Merci. Et puis vous aussi, il faut être gentil envers moi. Thierry Sainté est simple, est trop sympa, discipliné, modèle. Naza modèle de la musique congolaise. Nasengi bino ba soutien de loin. Mboka, eza mboka, bozo reconstruire yango. De bino mpe bato boza libanda, faut toujours contribuer. Malgré ba haine oyo bino bozalaka nango, bakanda bozalaka nango ebele ebele, mboka wana ngai na kozonga kuna te, mboka wana mboka mabe, mboka baproblème. Moi j'aime pas koappuyer moto aboya nativité na ye. On est des Congolais, on restera des Congolais, même si tochange baidentification, même si tochange baendroit, même si tochange balieu, tochange bamboka, bapays, tokotikala kaka bacongolais. Na kosukisa, biso nyonso toappuyer nano musique na biso, puisque style ekendaki déjà, style ekei, badiembe na nsima, ndombolo ndombolo ndombolo, baye kokoma niki, babenga yango nini, koyindiko koyindiko. Lelo bango wana torécupere bango. Petit na ngai Innocent azodéfendre cause, aza ye moko te. Nayokaki mpe Kaluji basalaki mpe so eloko moko susu na Ferre Gola, esalaki so bien makasi, elakisi mpena ke style na biso yango wana bango bayibaki, to récupérer yango. Et puis je compte trop à nos artistes talentueux, surtout na président Koffi Olomide Mopao, mokonzi Mopao na ye mpena atikaka tanke toute génération, génération de génération. Basalamu no yango na patron oyo, soda na yo, soda na bino nyonso tu. Napesi bambote na bakonzi na biso oyo bazokamba bamusicien ya mboka oyo, banda na papa Verkis, bambote no yango wana. Sauf ke mwa santé dérange moke, Nzambe atia loboko, aépargne yo na mabe. Mais biso basoda na bino tozali, tozoreprésente bino, puis bo encadre biso, bolongola mitema oyo ya kofina, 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 kofina. Bofini trop, bato mpe bakufi trop. Oyo totikali, bomeka kotia biso mpe mwa poids, bosala biso mpe bien, bopesa biso baidée te, bosala bo, bosala nde na vie nsima bandaki kosala. Kovanda boye, vie nsima wa abengi, kovanda boye, kinganda abengi, banda kosala biso mpe bien. Mais ela soki ekomi trucage, soki ekomi nini, eyebana te. Naleli devant bino bavieux, boza liboso, botikali, bomeka kosala eloko moko boye, biso nyonso to se retrouve, respect ezonga ndenge ezalaka kala. Sauf que mascarade ekozala nango, mais respect wana fo ezala kaka, mwana moke abanga mokolo, mokolo mpe ebanga mwana moke. Oyo ndenge bayembaka na banzembo ke patron tosa mongamba, mpo mongamba pa tosa patron, mpo mosala eke liboso. Papa Les, je passe au dédicace na kobanda na États-Unis. Napesi mbote mingi na Dallas epai ya ve nanga Sitomo, basalamu no yango wana, mbote makasi place ozali. Famille nalekaki kuna, tout le monde vont bien, sauf que oncle eke mpe nzoto eninganaki mwa moke, mais ça va. Donc polo 10 ans de succès. Mpe napesi mbote na Mayan, mama na Hervé Lukusa, na place aza na Canada. Napesi vie nanga Joli Mobiala, basalama ebele, petit frère propre ya pauvre King Kester Emeneya. Vie na ngai Joli Mobiala, place ozali, petit na yo toujours na motema. Nabosani te Don Nzembo, un frère à moi, Ngwashi, talaka ya yo, bambote no ebele ebele. Napesi kisa Nanu Luvete, terminal 3, toujours Canada. Napesi David Lufio, Canada, bambote ebele place ozali. Outa koya, tokutanaki, mais ok, olaki te, donc j'ai pas aimé du tout, j'ai pas aimé, mais oza ya ngai ya motema. Napesi yo bambote place ozali, David Lufio. Na kiti France, mama Jacki Watunda, vie na ngai Jano Kuzi. Et puis napesi mbote na Guy, Guy Kandolo ya Guy Kandolo, atikaka JDT te, molopwe azalaka, azalaka na ye. Nabosani te na Belgique, napesi mami Bakemba mbote, napesi famille Bakemba bino nyonso mbote, napesi Patricia Bakutu mbote, napesi Chance, Chancelvi, ma fille à moi, bambote ebele. Napesi na Londres, nakatisi mbangu kuna, Emani Dola, Telikoi, kisa Ringo Lutete oyo asalaka ketiri sente ntango ayebi kaka sika ye kini nde nanga Ringo Lutete afungwama makasi. Et puis Pati Moluba ya mbote na ebele na Londres. Nabosani te équipe complet, équipe ya makasi, vie nanga mpena ya kati ya motema, Gucci Mascotte, bambote no yango wana place ozali. Père, kotikaka soda na yo te, makambo eza bien, matériel déjà se ekomaki, baséance ezongi ya barépétition awa, naos'apprêter mpona concert. Nayebi te vacance soki boya to soki boya te, mais boyoka kaka Kisasa ekonengana, makambo ezokende nango bien. Nake mbangu na Brazzaville, napesi équipe na nga Brazzaville mbote, Fredi Nduliste, bambote no yango. Et puis demi dieu Gildas Ambende, demi dieu, bambote no yango wana. Na papa Echombe, mwana Mwebaka, mobali ya mama Toinette, basalamu yango wana. Président, tala kaka yo, Congo ezochange kaka, Brazzaville ezongela kaka. Ai Gildas Ambende, demi dieu, kotika Thierry Senge te, makambo nyonso ezaka na maboko na yo. Braza ezongela, Kisasa mpe yango oyo namoni makambo ebandi, bamisala ezosalama, tolemba te, toza kaka bana mboka. Site na biso yango oyo, Aurore TV avec Yemei Gauthier Bitek Bitek. Voilà. Et puis na badédicace ya makasi na complexe scolaire Les Héritiers, tout le monde qui travaille là-bas, et puis nos élèves, boya bos'incliner, bozala zala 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 ka nde bozalaka. Bambote ebele. Staff mobimba ya Binga Mopepe, napesi 5. Ye aza na agence na ye ya ba miss. Okute mpe na répétition mardi, lokola koya mardi, akoya mpe na bafille oyo nakosala na bango baclip. Na mpona mpona quelques filles nakosala bango baclip. Nabosani te Glody Tempo. Glody Tempo ye mpena kote wana azo lokolo mpena ebandi okola siko lokolo efandi. Voilà quoi. Bambote ebele ebele na famille mobimba, puis le général André Matutezula, et puis mokonzi monene kisa ya Didier Etumba, papa Didier Etumba, tonton Sekam. Bambote ebele bakonzi place bozali, nabosani bino te. Napesi le général Mbangu. Soki tofandi awa temps bazosinala biso temps. Le général Mbangu, napesi bambote ebele. Et puis napesi papa Jean Lambert Mbote, notre PDG Espace Kaka yango la. Voilà. Merci beaucoup Thierry Sainté ndenge honoraki vraiment invitation na biso. Un grand merci. Ah, nabosani masala nga moko DJ. DJ le petit, ye mpena mikolo oyo tozani ah, et puis azosepelisa clientèle na ndenge ya moke te. Voilà, merci beaucoup. Voilà. Message eza capté na Seda, Seda, Cédric. Un grand merci na abonné tout besoin qui vraiment teint kolanda biso à travers la chaîne d'actualité. Vous continuez toujours à partager ma vidéo, vous s'abonner massivement à la chaîne na biso pour nous soutenir toujours ba émission na biso, ba like, ba commentaire na bino. Yango wana nde tosala biso vraiment bien. Grand merci à toi Olivier Ilonga Ilonga, c'était mobali ya pembe moto nyokolo image depuis bomwana maman. Merci à toi maman Safi Ilonga, papa Eric Bikembele. Amoni bongo Nathalie Ramazan, maman na Maëla One Motema, président William Ikona, Nancy Dumba, la reine de plus 33, la suprême Fafa Marinunga FM, ba bonne guérison, place aux Ali, à Paris. Vous êtes tellement nombreux, Alex Ngabel, nous vraiment trop beau, continuez à partager ma vidéo. On se retrouve à la prochaine. Bye bye.